c'est la foi. À cause de la foi. À cause de la foi. À cause de la foi. Wow, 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 wow. Lokola mwasi oyo litanga makila wo o azalaki determiné utananda puna ye soki kaka na simbi elamba ya Yesu yo ngana kozonga lolenge moko te bandeko nini yango esalaki ebongo ambikaki pona nini lokola Bartime bandeko azalaki bana na Nzambe bandeko ya CFC bana ya Codef bana notre père esengo ezalaka yanga kokutana bino lelo à travers espace na biso oyo to bengi à cause de la foi. À cause de la foi, espace oyo église centre évangélique de la foi en Christ et longona pasteur Jean-Paul Mayata l'homme de la foi to lengeli po ya ko pesa bino po ya ko lendisa kondimana bino po ya ko kolisa lisusu foi na yo pambate ezali na moto moko o ezali chef pe consommateur ya kondimana yo ya foi na yo yende to bengi Jésus-Christ de Nazareth. Lelo émission lelo ezelenge zagu ezesengo mingi pambate awande bozwaka ba news ya centre évangélique de la foi en Christ awande bozwa ba information nyonso oyo ekokolisa su kondimana bino awande okoyoka liloba na nkolo pambate po okolisa foi na yo foi plus liloba nde epesaka miracle bikamwa ezaka boye okoyoka yango na tranquillité okozala poser likambo na moto te sango ya liboso ezali ke centre évangélique de la foi en Christ tozali koyanga na chaque dimanche na avenue Tombe numéro 17 wana quartier 7 na Njili na salle de fête ML de Paris soki oye okoyoka pasteur de la foi ndenge nini azote ya liloba na nkolo ndenge ni bana Nzambe bazokumisa Nzambe. Après chaque mercredi tozarbu na prière ya Codef otobengi culte de combat et de délivrance de nos familles wana bana ya Codef bana CFC bana notre père to yanga na wana tozo bunda pona mabota na biso ba délivrance ezomonana ba miracle ezosala mape matatoli ya ndenge na ndenge ke kimia ezokota na mabota bato bautaka Kintsuka bato bautaka Maluku bato bautaka Kinkole Ngalema bazoya na Njili na quartier 7 wana chaque mercredi déjà na 5h bato bakoma kebele to yanga na kawana kino 10h kasi ba mercredi oyo pasteur de la foi pesaki thème pona 5 mercredi 5 mercredi yango ezali bongo te mezalaki ezali nazana kondima ke ngai na libota nanga tokokota nga na libota nanga tokokota 2018 nga na libota nanga tokokota na lipamboli ya libota na biso nga na libota nanga tokokota na élévation ya famille na biso kota na succès okota na libala na yo kozanga te yaka ozala oyo kama te ya pasteur de la foi azopesa nzoka nde ba chiffres za ba secret l'homme de 33 ans ba secret za ba chiffre pasteur la fois décortiquer yango wana bozomona ba image ndenge ezalaki bongo mercredi à lobby yo mto raté yaka mercredi prochain on se rattraper déjà na 3e mercredi à lobby moni pasteur la fois ndenge azali kote ya liloba ndenge azopanza liloba na nkolo pe ba prière à makasi bato bazwi ba délivrance bato ba kangolami mabote ebele et Kangolami. Merci beaucoup Bogo Sanderson, frère Anderson pour na bilili wano chepso ya culte ya komba ou tozana yango pour na ba délivrance ya mabota na biso et longona pasteur de la foi. Ndenge na baki tozana 5 mercredi déjà wani zaki 2e mercredi et 3 mercredi na zana kondima ngana libota nanga tozokota na lipamboli ya libota nanga ngana libota nanga tozokota mvula oya sika 2018 tranquille posé likamona motote tozokota ngo à l'aise. Et bandeko ezaki dimanche passé na centre évangélique de la foi en Christ bongo bourgmestre ya commune ya Njili alobi après une année à sali ba investigation azaki ko landela centre évangélique de la foi en Christ malembe amoni ke bana problème na mutute ba osamsa na ba malamu ba ko te ya kutu bakuluna ba bongwani bato misama mabe ba bongwani kimi ekoti na commune na ye oyeza mokonzi et ayaki na centre évangélique de la foi habité na ya na sambele longo na bana CFC et na pesa bango acte de reconnaissance oyo donc officiellement azo reconnaître église centre évangélique de la foi qui za wana na Njili installé yango officiellement et botala ba image ndenge lekaki pe na suka alobaki alobe mwa mke
tolanda mpona lokumu na nkolo. Solo paroisse Nambino ezali awa banda une année pour fêter. Alandaki na mosika milulu ya makasi ezalaki awa na bapolio na minene. Nakanisaki kutu président na république mozalaki awa. Kasi lokola président de la république aza représenté Pananga na alite awa. Yango na kotanga autorisation oyo ya installation ya paroisse Nambino. Autorisation d'installation de l'association sans but lucratif numéro 380 /013 /IDR /DECO comme jeudi 2017. Je sous-signe Via Kikwama Senghor, bourgmestre de la commune de Djili, agissant en vertu de l'ordonnance loi numéro 0082-008 du 25 février 1982 portant statut de la ville de Kinshasa et du décret loi numéro 05/058 du 8/7/2005 portant nomination des bourgmestres de la ville de Kinshasa. Vu la demande d'autorisation d'installation introduite par l'association sans but lucratif confessionnelle dénommée Église du Christ au Congo, 37e communauté de l'Assemblée de Dieu de la République démocratique du Congo, en sigle SCC 37e KDC. Vu le dossier de l'aspect à notre possession après enquête signée par le service municipal du développement rural, cellule technique du développement communautaire d'ECO, conformément à la loi 004/2001 du 20 juillet 2001 et portant dispositions générales applicables aux associations sans but lucratif et aux établissements d'utilité publique en ces articles 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 46, 47, 48 et 50, autorise par la présente l'installation de son bureau sur rue Yongo, numéro 29, quartier 3, ces paroisses et permanences dénommées Centre évangélique de la foi en Christ, en sigle CFC, siège situé sur rue Tombé, numéro 17, quartier 7, et Iboto, numéro 10, 18 ans, quartier 8 dans la commune de Ndjili. Vu par la présence, l'autorisation est renouvelable 3 ans pour une aspect n'ayant pas sa propre parcelle et en cas de changement d'adresse. Le non-respect de la loi en vigueur réglementant l'exercice des associations sans but lucratif entraînera l'office le retrait de la présente autorisation. En foi de quoi, la présente est établie pour servir et faire valoir ce que de droit. Fait en Djili le 1er 6 2017. Voilà les années Mokanda Oyo installé par paroisse Nambino Namoko officiellement. Je prends acte de l'installation de votre paroisse en ce lieu. Mes très sincères félicitations. Paroisse Nambino et Ibali Liboso dans l'État.
deuxième acte, Nandimi à solo, le Mino Boko Nandimi, la PC pasteur, Nous avons présenté le comité de l'église. L'église est ensemble à mon côté. L'église nous a montré pour la biso et pour la musalanza. Et ils ont demandé que quand vous êtes l'église même, mon père spirituel a mis en a pour la bâtu. Au bout de la maman pour ça, musala, qu'on a ici pour qu'il. Nous avons demandé que nous avons matché à cœur. Nous avons sauvé la moko, na autre, papa n'a pas connu la bâtu. Mon père spirituel, on a cablé l'église de Bon Samaritain à 13 ans pour nous avoir tout le match en côté. Et on a qui va dire Oyo, on va s'inquiéter pas mon lit pour l'envoi et si le lot va être là, il va côté. Amen. Alors, le coup là, la Simananga, la 4 églises, nous avons la coordination avec Kamami, na papa la mission diacre là, nous bon ça, pas jouer les gars. Dans la coordination, nous avons papa la mission Blanchard Mouké. L'administration de l'église, nous avons le secrétaire général de l'église, papa la mission Edgar Biela. La direction financière pour la finance église, nous avons la mission Frère Platini Mobile. Nous avons la mission Rosie. Et le conseil d'administration pour Nathalie Mamouta, le conseil. Nous avons fait un mission dans Matélégie. Voilà son excellence spécial bourgmestre, y compris bureau, Mobimba, Yakomi, Bangonde Bandeko, Oyo Tosana, Bango la comité de l'église. En tout cas, Nazali na esengo makasi parce que natambolaka ba paroisse nyonso na kuti lelo un jeune, mon fils d'ailleurs, oyo aza kokamba église ya monene ya solo ndenge na moneli ye na ndenge na yoki atei soki ba jeune nyonso bakoki kolanda exemple oyo kombo ya kuluna na kati ya njili ekozala lisusu te. Voilà, merci beaucoup frère Anderson pour Nabilili wana. Je pense que bomoni papa Senghor bourgmestre na biso ya njili ndenge ayaki officiellement en tant que numéro 1 ya commune ya njili ko installer église na bisika na bomoni centre évangélique de la foi en Christ. On a pasteur de la foi, puis on a comité na Mobimba où tout le monde papa Blanchard, papa Landou, papa Edgar, papa Nabiso Platini et maman Rosie, bandeko onyo so ya comité baza sala ke longo na pasteur de la foi bomoni wana ndenge makomie lobaka oyo kangami likolo e kangami pe na se lokola nzambe asi andimaki bongo bourgmestre yepa yekaka kosala lokola tika te nzambe apambola papa bourgmestre. Voilà, on a dit dimanche, si on est pasteur de la foi, c'est une mission en Afrique du Sud. Mission moko évangélique. En tant qu'évangéliste, akendaki akeko panza sango, akeko teya liloba na nkolo, bongo ayeko zongela biso na Kinshasa. Kasi lokola biso pe tobaki toya na ba image lolenga zayeko teya tochela bino. Merci mingi na bandeko bobengaki, bozayeko encourager, bozo soutenir biso semaine passée moyen tocha mateya nyonso.
totiela bino mateya nyonso ezalaki te pamba te espace na biso ezalaka ya 30 minutes kasi na 30 minutes ande tosalaka effort kotiela bino l'essentiel mpo ete ekoka koedifie bino ekolisa lisusu kondima na bino toza bongo na Koko de Madelater elongo na Bogos Anderson soki baza même accord nanga tolanda suite ya mateya ya pasteur de la foi na Afrique du Sud bokomona ndenge ezalaki bandeko mosusu bazoka lingala malamu te bazointerpretele bango na anglais moi ba yes ezolobama Jesus is a Lord. Tolanda Matéa, pasteur de la foi en Afrique du Sud. On se retrouve tout juste après. Bon, the chief of Judas. Bon, I habite na koipe gozalo. So you look also to defend yourself. You can also be that. You listen to him. You said it yourself. Pilate said, I have all the power to arrest you and to release you. You are the chief of Judah. You said it yourself. Hallelujah. Amen. Listen beloved to the Lord. Another day they brought food to him. They were feel pity because he was turned as a human. They brought the food to him. Listen to him. The food, my meal, is to do the will of my Father. He complicated everyone, even the dark people. Papa Benson knows because in the Bible they called him a demon. He reached the level to say to the elders. Jean chapitre 5, 6, 7, 8. John chapter 3 till 8. 48. They said to him, do you believe in Moses? Mais Moïse a comment a dit nanga. But Moses wrote about me. Look at this man. He's not even 50 years old. But he's saying Jesus wrote about him. Mais c'est un démon. But he's a demon. He's a demon. So Jesus, they call him a demon. They brought the food to him. C'est my meal. It's to do the will of my Father. As we just read, I'm so surprised. Jesus was hungry. Where does it come from? He said, my meal is to perform the will of my Father. Il savait que he knew that the disciple I'm working with, I won't be with them all the time. If they want to have faith, whatever they will ask, they will never receive. I have to preach them about faith. This time around, I won't preach like this. But let me consider them like the little children. Peter, Mark, Matthew, peu importe votre âge, no matter your age, I will treat you as a little children. I will use the edge tools. I want to put to teach you. If I want to show this is a human, I will draw it on the paper. I wanted to use Jesus Christ is God. But on that day, he was hungry. The Bible says, sing from afar a fig tree. Let me go close, maybe I can see something to eat. Once he was close to the tree, there's no fruit there. Because the fruit it was like mango. Even though you can be full with one mango. Yes, I reconnaissance. Be grateful, beloved.
You forgot about the thing that you we talk about gratefulness here. It's the way, starvation is the way of life. But mango, yellow mango, you reach the tree, you just saw the leaves. I told you two things that interested me a lot. The first one, Amen. Amen. He found only leaves, but there were two things. He cursed the tree. Said, no one will eat from you. The very important things, the first one is, the Bible says, it said the tree was not, didn't reach the season to bear fruit. It was not the season to bear fruit. The fruit come in the time, in the period times. Maybe you forgot, but because you eat all the season, you eat the fruit. Because they use the chemicals. But according to God's thought, He made the fruit to bear the tree to bear fruit on its own season. Naturellement, naturally, there is a period for mango, for orange. All the fruit can never be coming all the time at the same time. Donc quelque part, ils appellent langage en Nzambe, mutu na mutu c'est la saison na yo. It's also a way of God to say each and every person has to wait for his season. Muninga bali sepela betele maboko yo ko ubala na saison. Your beloved God to marry is clap your hand for him, wait for your season, you will get also married. O mutu abali liboso na yo. Because the person God married before you, alekioka ne lo moko. Just is beyond you for one thing. Mutu asomi ndaku liboso na yo. The one who bought the house before you, alekioka ne lo moko. Is more than you on one thing. The one who built before you is more than you on with only one thing. Do you know the thing? It took the ancient. Because our beloved got to marry during the period of the cassava lived and the pigs. Sont allés photo na ina yozo bala lelo awa. You are getting married at South Africa. Obona isuki lo ba vonga e. You got to go the long way. Mais yo mona pena bien. But you see yourself very well. Yo na betoli solo mo. Let me tell you one story. Comme ça na tournage to fandi. One day in the movie, bonza masala grâce ba to mi ba kusa na nanga na moment ba tournage ba théâtre. Because the people can't hear grace, those who are coming to be doing our movies. Et ça o ba nganta. It's those who are fearing God. La fin na moni makalunga e jo. I said now I see Mama Kalunga came to me. Alobi pa Jean Paul. C'est Papa Jean Paul. Alobi biso ba kalunga o. C'est as a Kalunga. So ki nzambe te. If it's not God, alobi pass. It was difficult. Alobi pa on a tournage na ngana so na so atelo ko moko. That's why before to make a movie, I want to talk to you to receive one thing. Na tu ne pona ni. And I say what? C'est me. Abina ba fête. In the parties, oya quartier, in the area parties, tellement nana mo lingo ko na photo ngai ki joli oyo kana ba famille. Who allow me to enter in the picture the way I am? Who allow me to enter? Siko ba no sala ndeni. They will do what they do. So ki mariage zato fête mo na kuli na baba na. If there is a party in the street, atana baba la wa voisin ko. Even the next street, ye aya siko na sima mandala la. She will come behind the palm. Donc ba marié ba fani. The married the couple is there. Ye torsi ni makolongul. She was just empty, just and shoeless. Omona telemika na sima. She will stay. So if photographer check up parego. If the photographer took the picture, ye also pose ko danga tirer coup franc. She will take the position and want to shoot the pole. Siko so if photographer moni ye. If the photographer saw you, omona bile yo longwa. Go away. Siko mona longwe. Aola go away. She just waiting for the flash. What did she want to enter in the picture of the couple? If they want to take the picture, she will go to.
She entered the people's picture like that. Tant photographe voit ma photo. When the photographer was Dans le journée comme temps si ma colo poussière. they will see her without clothes and the dust on the feet. Achaka bolwa maka. She put on this like a monkey. Siko lo baza na katikati. Like she in the middle. Moi ba kata siko photo. There's nowhere to cut the picture. Siko tande ba na osala. Look at what they were doing to her. Omona aiba mama joli mama ta yo mo She sala. look at she comes to the mother. Look at your child. Photo Look di at your ba child. photo di ba. Look the picture of the marriage. Look. Photographe ba na ko bengane abando. The photographer said, he was chasing her away, but she didn't want. Lo ba ma ko kata ezate. There is nowhere to go. Azwika big rouge ba che croix kwa mutuna. Take a red pen and they put a red cross on the forehead. Pour muta otala photo azali rigerite ya mama wa kufa. For the person who will see the picture say, this person is dead. Donc biso to za le lot to za. Say, if I want to want to say, nzambe. it's only God. Si ba boma biso kala. The Jesus long time ago. Alléluia. Amen. Yesu Masia yoki nzambe. Jesus Christ was starving. Amoni nzetete. He didn't see the tree. Eloko tala quel nzete. He saw the tree, he didn't find anything, he cursed the tree. Mutu akolia lisusu mbuma na yote. No one else will eat your fruit. Ala quel nzete. He cursed the tree. Bible lobi deuxième des choses. The Bible says about the second thing. Ses disciples attendirent. His disciples heard it. C'est ça qui était son souci, ba disciple. It was his worry for his disciple Que that he cursed the si tree. koma be nzete za wapi. What did the wrong that the tree has done? Ye moko mtasala saison nzete bota. It made a season for the tree to bear fruit. Si ko mbuma na tawa les ate po période na moya mote. It was not for the fruit because it was not the season of the tree. Na lo baso na zaki nzete ngana insécurité na Jésus. If I was a tree, I was supposed to quarrel with Jesus. Seigneur, biloko soufo tala pe pour ça. You also to mind about that thing before you do it. Yo sala na bota na janvier ti février. You made me to bear fruit from January to February. Ti no bota so année prochaine. Up until the next year. Si ko in avril. But you came in April. God is not a man. Chango na misala. But to participate is a Alors, problem. ceux qui observent liloba, If you observe the way on met en pratique and you participate, l'Éternel ton Dieu. the Lord your God Alors, bien l'Éternel te donnerait la supériorité sur toute la terre. will give you superiority on the earth. Yaona oye bisa mutu That's moko. what I'm telling to someone. Soko chani loba na nzambe na misala. If you practice the word of God, Ni mini loba te mi aiza papa Benson te mezani loba na you nzambe. believe that the word that preached here is not from Pastor Benton, Na but from God. déclaré pour na mutu ko liloba wana sala be fe na vie. I declare this word will perform well Na in your life. loba ta bachela yo poué na vie. Even though they put a full stop in Na your bisa mutu life. moko. Let me get to someone. Ne komo wa yembi na komo frère Patrice. Someone who sing in Congo para Alors Patrice. il bacha virgule bacha pointe. They might put comma and full stop. Mais ngana lobi lelo. But I said today, Na vie na yo. in your life, Soko za mwana nzambe. if you're a child of God, Oyamba Christ comme Seigneur et you Sauveur. receive Christ as a Lord and Savior. Ozotambola na kobanga nzambe. You walk in the fear of the Lord. Ya bacha point. Let them put full stop. Na bisi banguna na bacha point. To your enemy, let them put full Bisi stop. bato obuliso bacha point. Those who are fighting you, Et let them nazo put full stop. lelo. And I believe Soko na today, confiance on pas nzambe to bengi foi. if you trust to that God, we call faith. Point elobi te ke lettre suki. Full stop doesn't mean it's the end. Batang section na classe par paragraphe. The teacher is about the paragraph. Phrase peut qu'on continue. The sentences will also Tango continue. esuki. Once it stops, Po bana phrase mususu. to continue another Bacha sentence, pe point. there's also another full Yo stop. na sa mutu moko. That's what I said to someone. Phrase vie na yo. The phrase of your life, So si bacha mo point. if they will put the full stop, Bayeba ke basale erreur. they made a mistake. Bayeba ke basale They erreur. made a mistake. Pokolo na yo. Because you're in Na sisi order. komate. You didn't finish to Na hide. sisi ko You komate. didn't finish to hide. Next and neko moko. I want to say the word let. Lettre oyo na sima ya point. The letter is after the full stop is Ezaka na majuscule. a capital So word. basi se santé na S minuscule point. Stop in the little L. Ba omona na santé majuscule santé bien. I will see you in the capital letter. Asi musala na basi se ona T minuscule. Even finish your work with the small piece. Nzamba zo peso musala ya T majuscule et contre ba. God will give you a job with the capital J. Oh, wapi mtakondime sana mbele yo. Oh, esa Kristo mtakondime sana mbele yo. Kondime kwa na bino na kondime na hata usangiso na Jésus Christ. Et la Bible dit si tu crois tu verras la gloire de Dieu. You will see Ce qui what est impossible aux hommes What is impossible to man? est possible à Dieu. Possible to God. Alors tout est possible hein, All is possible. à celui qui croit. The one who believes. Nzambe asali lobola. If you believe,
to come to you. okuta na surprise agréable. You must eat the surprise. Ata loi ya famille bino loba kosimba te. Even the lawyer family say you never have it. Ngana yebiso kosimba. I said it will succeed. Oh, parce que dans Jean chapitre 1 verset 17. Because in John chapter 1 La Bible dit ceci. the Bible says La loi est venue par Moïse. Lord came to Moses, Mais la grâce but grace et la vérité sont venues par Jésus-Christ de Nazareth. came by Jesus of Nazareth. Ata mtu alakelo akufa. Even though the person gets you dead, Oui, is dead. ça na obonga te. That person you'll never succeed. Pour mtu alokoya kufa. Because the one who gets you is dead. Bible lobi nanga. But the Bible says Jésus-Christ de Nazareth Jesus Christ of Nazareth a vaincu. overcame Pour dominer sur les morts to rule on the et world, sur les vivants. to rule the dead and the living. Ata mtu alokoya kufa obonga. Even though the one who gets you is dead, you will prosper. Mokonsu ribe Jacob alo bani ribe tu mourras. One day, Reuben Jacob was saying, you will die surely. Mais Moïse a eu. But Moses arrived. Ribe ni. Say, what's wrong with Reuben? Papa lobi na kufa. My father said that I will die. So ina biso banwa. Eh wana makila na yene. If as this black people say, this is the father, this is the blood. Ya makama makila ya famille te. It's not a matter of the blood of the family. T'as été racheté par le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Everything was being redeemed by the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. Nini papa lobi okufa. What? Your father said that you will die. Moïse a dit Reuben vivra. Moses said, Reuben shall live. Et on a dit que vous vivre. That's why I say, you shall live. Ma piège je vais au là on va courir. All the problem will fall in there. Il est écrit que les honneurs des troupes pour vous mais ce sont eux qui chantaient tomber devant ces troupes. It's written they will dig the pit for you to fall, but they will fall themselves. Somme dans zone aussi ça n'est ôté. If some God is looking for you, Na dégâts na ça ma fout à papa Benson et pesa melinga ah na lobi ko 6 années. for this oil I receive here, you will finish the year, even though there is someone who say you will never finish this year. Na sakoli on a libota na yo ko la na ko ko na 2018 au nom de Jésus-Christ de Nazareth. You will see 2018 in Jesus Christ's name. Et position di masanga mabeta ya Congo comme na hotel de kufi na famille au nom de Jésus-Christ de Nazareth. No fake news will reach you. Les disciples qui n'ont The disciples passed. bien qu'ils ont entendu. Although they heard Quand Jésus-Christ maudit l'arbre, when Jesus cursed the mais va tree, quitter la barre. but they didn't mind it. Pierre, Peter, dans la taliga, once you looked, dans la terre Matthieu na kona zana mwana na mungu te. when I used to preach in Congo, I have my child. Na chake Pierre, I used to put him as a maman Peter. Jésus. Jesus. Christ azoleka. Jesus was passing. Et moi tali ma disciple. He looked at his disciples. Yo ka ba Matthieu. Look at Matthew. Baleki na maman sans problème. They just pass without minding anything. Mais Pierre, But Peter, na réalisation aussi ba ko musika. I realized that they are far away. Christ azoleka na mutema. Christ is crying in his heart. Mais bateau na kausi nzeto ezaki innocent. I tried to have the innocent tree Pour kana te ya bango message just à to vous. preach down the message of faith. Parce que sans la foi ba ozala créable n'était pas nanga. Oh, Jesus is the Lord. Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ de Nazareth est Dieu. Nengeto lobaka, bisoba na CFC, Nzambe na bomoi, Jésus-Christ en Nazareth. Merci beaucoup Ndeko Anderson, merci beaucoup Coco Dema du ciel pour na matia kitoko bolengela ki posa yako katate kasi ngonga. Tozali kana 30 minutes ana couleur télévision, ba papa na biso Moscou, ba papa na biso Compte et Beloti Kadi ba pesa biso 30 minutes kaka. Boyebi télévision ezali ngonga tokomi na suka biso na biso kasi ya moteto système rappeler ba programme ezaki chaque lundi toza na culte elongo na ba mama to bengi yango CPP culte de pouvoir et puissance kaka na salle de fête ML de Paris 6h kino 7h30 to 6 na biso kuna ba mama ba yaka mabolongo na se bazo kumisa nzambe bazo bondela na izaka matata bongo na pokwa na yango ya lundi tozala bona culte à partir à 16h kuna toya kofongola jeune parce que chaque lundi bana CFC bazala na jeune et mercredi nde mokolo yango oyo ekipaka lingomba te osambelaka wapi yo yaka kaka yaka obunda pona libota na yo nde tobengaka CODEF culte de combat et délivrance de nos familles. Olingo bunda pona libota na mwa kokoso ezali mwa difficulté. Olibota na biso batu babota aka babalaka te. Olibota na biso batu basisa ba classe basalaka te. Olibota na biso batu nyoso mituna bango saka bien te. Olibota na biso bakuluna yaka tokobondela. Libota na biso progression ezali te yaka tokobondela longo na pasteur de la foi na prière à CODEF bongo komona loboko nzambe likolo na biso Jésus-Christ Nazareth bongo bikamwa tomona délivrance à mabota na biso.
à part yango chaque dimanche tozalaka wana à partir ya 9h kino 12h culte dominical toyaka ko rendre grâce à Dieu bana CFC bandeko nyonso tozalaka wana lokumu ezongaka epai na nkolo tika te nzambe oyo alola azwa lokumu. Merci à mingi epai ya kokodema oyo asimbi bilili et puis epai ndeko Anderson kuna na montage soki bayebisi yo ke nzambe akufa kotia tembe te wana nzambe na bango oya biso Yesu Christ à Nazareth azana bombo soki akomizongela noki te tokutana lobi na tongo pour na rediffusion déjà na 7h40 rediffusion ya émission na biso oyo à cause de la foi. Jésus-Christ de Nazareth est vivant. À la prochaine. Lokola mwasi oyo alitanga makila azalaki determine uta na ndaku na ye soki kaka nasimbi elamba ya Yesu oyo nga na kozonga lolenge moko te bandeko nini yango esalaki ebongo abikaki mpona nini lokola Bartime bandeko azalaki koganga na mongongo makasi ye molimo mosanti koyebisa na Yesu stop telema